Amen. Amen, amen. Et c'est Wezali. Ce qui est Wezali, tu mettez les esprits sur ma bouche, au Amen. Na pesi bino mbote na kombo la Yesu. Nazali na esengo mingi mokolo ya lelo pona bokutani oyo azar liboso na Nzambe ezalaka te na calendrier na Nzambe ayebaki ete mokolo ya lelo ngai na yo tokokutana na esika oyo. Amen. Amen. Kobanga te pona nombre na biso ebandeli ezalaka kaka matata. Amen. Amen. Nzambe oyo abandi musala akokomisa mote na suka. Nzambe soki abandi musala atikaka ngo nazala te. Amen. Amen. Nakanisi mokolo moko tomaidi na bala kei basango malamu na mboka moko na ntango wana basensibilize mboka bapesi ateste tokokutana na se na zete songolo tobanda ministère tomaidi na bala kei ntango akomi na zete moto ata moko te aye ere ya rendez-vous ekoki makala bala atali likolo atali na se ata moto moko te moko ntango ngongo ekoki Nzambe ayebisi ete natindaki yo mpo na sango malamu banda kosaba na sango malamu atali azomona moto te kaka nzete na bandeke abandi kosakola bino bandeke oyo boza na nzete na yo nzete yoka ngai na ye na sango malamu obongola mitema na bino ntango azali koloba baleki nzela sikoyo bazotala me moto oyo azali mboma to azali bakomi kosaproche bazosaproche bazotala obstacle bamoni neti moto azoteya nzete après abaluki atali amoni monde etelemi ezotala ye bazoseka bazokama alobi nabandaki oteya nde nzete te nayelaki nde bino abandi koteya sango malamu mpe eglise monene etongama na mboka wana. Amen. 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 Donc soki ngonga na Nzambe belemi tokozonga nsima te quelque soit nombre na biso. Amen. Amen. Yango nazali kofortifie yo kobanga te kozala découragé te kozala complexe te. Bible elobi esika mibale to misato basangani na kombo na ngai nazali kati na bango. Lokola yo oye na kombo mosusu te, oye na kombo ya parti politique te, oye na kombo ya mutualité to muziki te, oye na kombo na Yesu zala sirete Nzambe aza elongo na biso soki ondimi olobi amen. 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 Nasengi osimba ndeko na yo na loboko yebisi ete kanga ngai photo. Ngai photo lobi okomona makambo minene Nzambe akosala. Lobi okomona makambo minene Nzambe akosala. Lelo ezali kaka ouverture. Lelo ezali kaka ouverture. Ekozala pe souvenir ya ministère. Ekozala pe souvenir. Bedeli son maboko. Amen. Amen. Merci. Toza na tango ya kobongisa te. Batangeli biso mokanda ya Matthieu chapitre 24 premier verset jusqu'à 11. Pour sauter au tangi verset 36. Matthieu chapitre 24, premier verset à 11. Pour sauter au tangi verset 36. Combien? Premier verset jusqu'à 11. Total Matthieu 24, premier verset jusqu'à 11. Comme Jésus s'en allait et sortit du temple, ses disciples s'approchèrent pour lui en faire remarquer les constructions. Mais il leur dit, voyez-vous tout cela? Je vous l'ai dit en vérité, il ne restera pas ici pierre sur pierre qui ne soit renversée. Il s'agit sur la montagne des Oliviers. Et les disciples vinrent en particulier lui faire cette question. Dis-nous, quand cela arrivera-t-il? Et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du monde? Jésus leur répondit, prenez garde que personne ne vous séduise, car plusieurs viendront sous mon nom, disant, c'est moi qui suis le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens. Vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent, mais ce ne sera pas encore la fin. Une nation s'élèvera
contre une nation, et un royaume contre un royaume. Et il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre. 8. Tout cela ne sera que les commencements de douleur. Alors on vous livrera au tourment, et l'on vous fera mourir, et vous serez haïs de toutes les nations à cause de mon nom. 10. Alors aussi plusieurs succomberont, et ils se trahiront, se haïront les uns les autres. Plusieurs faux prophètes s'élèveront, et ils séduiront beaucoup de gens. 12. Et parce que l'iniquité se sera accrue, la charité du plus grand nombre se refroidira. Sauter dans le 36. Pour ce qui est du jour et de l'heure, personne ne le sait, ni les anges des cieux, ni les fils, mais le Père seul. 37. Ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme. 38. Car dans le jour qui précédèrent le déluge, les hommes mangeaient et buvaient, se mariaient et mariaient leurs enfants, jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. Amen. Amen, amen. Donc, ce qui est dans Ephésiens, chapitre 5, verset 16. On attend qu'on a gagné temps. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Amen. Amen. Bien aimé, na poko ya lelo, thème na biso elobi racheter le temps, car les jours sont mauvais. Distraction. Ce qui tokotala na période la Odyssée, les alliés âge oyo église bato bakomi kozonga sima. Les alliés âge oyo église bato baye makambo na Nzambe bakomi kondima na bango ekomi refroidi. Les alliés âge oyo kati na église bato na tango âge wana ekoya na kati na église bato ebele bakosependa. Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. Bien aimé makambo nyonso oyo tozali kotala lokola Nzambe avant atika bayekoli na ye ayebisaki bango malako nyonso atalisaki mosala na biso baprédicateur ezali ya koprépare kolo ayebisi bayekoli na ye apesi bango mission bokende mokili mobimba kosakola sango malamu boyesa bato nyonso bayekoli na ngai bobatisa bango na kombo ya tata ya Yesu Kristo mokolo nini okozonga ntango okozonga ndenge nini fin du monde ekozala ndenge nini enlèvement ekozala ndenge nini pese biso détail nde Yesu Kristo alobi mpona koyeba mokolo ngai na kozonga ezala ngai ezala baage moto moko ayebi te kaka tata na likolo me na kotalisa bino basigne ntango bokomona basigne wana boyeba ete koya na ngai ekomi amen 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 nde Yesu ayebisi bango na mikolo ya suka bokomona bilembo oyo bitumba ekozala kati na mokili bamboka na mboka ekoyokana te batremblement de terre ekozala par-ci par-là baprofete ya kolokuta bakoya mpona koséduire bato liboso na Nzambe bino bato oyo bozali koyoka makambo oyo ntango bokomona basini wana ekomi kosalema boyeba na mikolo ya suka bolingo ya liloba na Nzambe ekozala te bato bakolinga bateya bango makambo oyo ezali kosepelisa bango soki moteya te likambo oyo esepelisi ete abimi na eglise wana soki omoni makambo wana ekomi kosalema ata na baeglise yeba ete mikolo na ngai ekomi pembeni ekozala na bakrise na bamboka nzala mpe tourment okomona biloko wana ntango bokobandomona biloko wana bino bato oyo bozali kosambela boyeba ete mikolo na ngai ekomi pembeni basakoli ya lokuta bakotelema basakoli ya mabumu oyo bakobando te makambo po ete bazwa mbongo batonga bandako basala makambo na bango bakozala na posa na milimo na bato te ntango bokomona makambo wana ata na eglise ekamwisa bino te
Yesu alobi ba faux prophète bakoya pona ko séduire bayenge beni liboso na Nzambe. Et puis Yesu ye moko azolo ba ke ba prophète ya lokuta wana bakosala pe bikamo pona tina ko séduire bato. Soki pe ezalaki possible bikamo oyo bakosala et ko séduire même babulani na Nzambe. Alléluia. Amen, amen. Bien aimé, eloko ezali ko kamisa biso to komi na mikolo yango bato bazali ko comprendre kaka te. Bible elobi mboka na mboka ekobundisama soki tokotala en terme ya guerre na ba période na biso soki otie matoi na ba information okoyoka mboka na mboka oyo bazobunda soki oke na RDC kuna ba guerre soki oke na est kuna ba guerre mais makambo nyonso wana ezosalema ezali basigne ata mais bachrétien miso na bango eza kuna te bafaux prophète baseleve lelo bato ebele bazali détourné na saine doctrine baebele bakomi okende esika bakoyebisa prophétie lelo eza na bato oyo bazali kobimisa makolodo na mabumu ya bato lelo eza na bato oyo bazali kobimisa mbongo na baportemone lelo eza na bato oyo bazali kosekwisa bato mpona kodetourne bato na vision na Nzambe otembo oyo olobi makambo olobi kaka makambo oyo ezoleka na ndako na ngai surtout na Congo baescroc bakomi ebele okomona na radio passé azotembo ndeko tanga shamba na yo na se na beto na yo eloko moko ya mwindo omoni mpe moto na telefone alobi papa kaka ndenge olobi bafaux prophète et puis bato sikoyo bazolinga biloko wana bazolinga bademonstration abondeli mpo na yo likolo do ebimi olobi kuna nde Nzambe azali abambi yo mishwar okwei wana nde Bible elobi bafaux prophète bakotelema mpe bakoséduire bato et puis bato ebele bakolanda bango mais bino bato oyo bozoyoka liloba na ngai bokeba boyeba ete makambo wana ya suka ekomi pembeni. Alléluia. Amen. Amen église. Amen. Bien aimé, lelo toyekaka ko réveiller conscience ya ba chrétien oyo bazali kati na pongi po boyeba ete koya na Yesu Kristo ebelemi basini nyonso oyo Yesu Kristo alobaki ezali komona. Lelo tozana ba faux prophète. Soki oke na église po omona pasteur il faut au senga audience. Pour cette audience il faut tambongo ya fiche en consultation. Au côté sikoyo pasteur comme le docteur. Au futi soki au futi mbongo ya consultation ozui récit na yo. Au kotani na pasteur asali yo séance ya délivrance. Au futi pembongo bomatie na ngomba. Mais ozomona pe bato bazomi pesa bazokende bele na bisika wana. Et quand mwisa yote ezali malako Yesu Kristo. Amen. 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 Omoni kati na église na isika ya kote liloba na Nzambe bato bakomi osala masapo. Omoni pe bato bafandi bazoloba amen, bazosepela. Ezali makambo Yesu Kristo alobaki. Bible elobi tango bokomona désolation, tango bokomona makambo ya mabe ya bosoto établi tina lien très sain bo comprendre ete prophétie ya Daniel esalini ekokisa. Lelo esika ya bule makambo ya mabe komi osali. Eza na ba église mosusu omoni pasteur azozwa basi na chair. Omoni pe bato bazoya na église wana bazotota. Bazolobela ngo te pasteur azosala ekobo kati na église, sacrilège. Mais ozomona miso na bato ezipami elamba na mundu na miso. Eza malaka Yesu Kristo alobi. Yesu Kristo alobi tango bokomona makambo wana, tango bokomona iniquité établie même na lieu très saint. Na kati na église bosoto pe komi ko salem. Il faut bo comprendre ete koya na Yesu. Ba prophète ya lokuta batele. Bokoyebela bango Bible elobi bokoyebela bango na nini na bizaleli na bango. Mais lelo zomona bato bazomona me bazofanda. Bato bazomona me bazomona neti bamoni te. Na liye très saint sika wapi mai ya bomo ekoki kobima makambo ya mabe ekomi kobima bambwakela kofingana kocholana kati na etumbelo liye très saint iniquité ekomi établi na liye très saint mais omoni bato bafandi Bible elobi tango bokomona biloko wana batangi ya Biblia bosa nini bososola baoyo baza pembeni bakende na Judée wana ezali konstruire bapesi Israël mais biso toza Israël ya molimo. Tango bokomona keno bosoto ekomi kende koluka sikoyo liloba na Nzambe ya solo sikeza. Alléluia. Amen. Amen église. Amen. Amen. Sika wa baye koli bazoko paka balo me kolo. Tosala ndenge nini tokoyeba mikolo wana ndenge nini.
Yesu akoti tina profondeur na détail pour ba comprendre kaka. Alobi bomoni makambo ya suka ekozala lokola na tango ya Noé. Makambo esalamaki na tango ya Noé. Tango bokomona yango mpe na tango na bino bososola. Makambo esalaki na Sodome na Gomorre. Tango bokobandongo nango kati na bino bososola. Mais lelo ba Kristo bazali kososola te. Na tango ya Noé nini ebandaki osalema. Na tango ya Sodome na Gomorre nini ebandaki osalema. Bible elobi mokili ebebaki na niveau yake epesaki Nzambe kanda. Nzambe agire alobi moto aza kaka mabe banda mbotama na moto aza kaka mabe. Nzambe se repentir mpo nini akelaki moto mpo na nini bato bakendaki à la contre ya créature na Nzambe. Babandaki ba mariage homosexuel na Sodome na Gomorre. Mobali na mobali bazobalana. Mwasi na mwasi bazobalana. Mobali na nyama bazopase ba rapport sexuel. Biloko wana elekelaki Nzambe Nzambe alobi na kotumba Sodome na Gomorre. Nzambe alobi ayebisi Noé sala bwato na kotumba bato po mitema na bato ekeya la compte bato bakomi osala ba pratique oyo na Nzambe na kelite. Alléluia. Amen. Amen église. Amen. Lelo nde Yesu Kristo alobi tango bokomona pe basini wana makambo wana ekomi kosalema na tango na bino boyebete koya na ngai ekomi pembeni. Lelo mutuna makambo ya Sodome na Gomorre ezosalema na bamboka na bino ete. Lelo mariage homosexuel eza officialisé. Lelo tozofanda na bapede tozolia na bango. Mais chrétien azososola te. Lelo mobali na mobali bakobala na badopte mpe mwana. Bakokende mpe na église bakangi libala. Mais Bible elobi tango bokomona makambo wana batangi Biblia basala nini basosola. Mais est-ce que tozososola to tozososola? Lelo mokili ebebi. Mwasi akobala mobali. Mwasi akobala moninga na ye mwasi ba lesbienne. Ba pede makambo ya mabe ekomi kosalema. Ba prophète ya lokuta. Bible elobi koyina na kozala kati na bato. Bato bakolinga bosolo te. Bato bakolinga bolamu te. Bato bakolinga vrai évangile te. Ba pasteur bakomi otiena na ba poison. Bato bakomi koboma na pona tina na vérité. Eza basi ya tango ya suka. Bien-aimé, Bible elobi oyo nyonso azali kotanga Biblia. Oyo akodemere tina suka. Akoza motela na kembo. Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, église. Amen. Bible elobi tango bokomona basini wana bomisezela bodemere kati na liloba ya solo boyebete koyo Yesu akomi koya pembeni po ete tango Yesu Kristo akoya kaka oyo abateli malako na ye kaka oyo azali kotambola na bosolo kaka oyo azali kotambola na kobanga Nzambe. Bien-aimé, simba oyo simbi moto abotola yo te. Ata omoni pasteur akomi kopengwa, ata omoni pasteur akomi kosala makambo mosusu, ata omoni ba église échanger bakomi kosala makambo bakoti na ba loge, mais yo oyo ozwa vrai évangile batela ya boti na suka. Alléluia. Amen. Bible elobi ete bato mibale bakozala nzela moko akokende moko akotikala. Bato mibale bakolala na beto mwasi na mobali moko akokende moko akotikala. Bato mibale bazali kotuta esika moko akokende moko akotikala. Bien-aimé, kobongisa kondima na yo te. Toza na age ya Laodicée. Yesu Kristo akomi pembeni na koya akokuta yo na ndenge. Apocalypse Bible elobi ete retiens ce que tu as, que personne ne t'arrache. Oh yo aussi osimba yo muto yo yebi liloba ya solo environnement et détourner yo te na évangile ya solo. Ba faux prophète baya kwa avec le yo te. Lelo bato ebele pona pasi. Pona kobota. Pona musala to pona libala. Bato bakomi olanda ba prophète. Otani na téléphone na mutu ba numéro ya ba prophète ebele. Lelo akekuna bondeli okozo libala. Pesa na 2 semaines tokota mabondeli pesa mbongo pesa mbongo sa bondeli libala ezate okimi oke epa ya prophète mususu eza basini. Yasuka. Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. Bien-aimé, église tozali wana pona ko préparer mwasi ya libala liboso na Yesu Kristo. Makambo nyonso tokomi komona ezali basini ya suka ya suka ya mokili. Kozonga na Yesu Kristo komi pembe. Esengeli biso totelema. Totambola na bosolo, totambola na vrai évangile, totambola na kobanga Nzambe. Kotala gauche, kotala droite te.
Dans l'engagement, il y a qui dans Zambé. Les lobas tout mingi bakomi oloba. Bible lobi Jésus vient bientôt. Akoyaka pe mo kolonine. Banda balobaki, il vient bientôt, il vient bientôt. T'es bien aimé, Yesu qui soit koya. Bible lobi onyoso ezali ka commencement. Makambo nyonso ezali ko kende. Zamba zali ko pesa temps. Po ete ba onyoso bazo tambula na zela mabe babongo na motema ba zonge epai na ye. Po ete Nzambe alingete mokili nyonso epekite. Alléluia. Amen. Yesu qui soit koya tisango malamu ekosakolama na bamboka nyonso. Po ete servir lokola témoignage. Po ete moto aloba te nga na yokaki te. Lelo liloba na Nzambe ezali epai na yo. Yo olalaki pongi. Po ete bamosusu balobaka bando tondimelaka ezali neti mwa stratégie bateyaka biso kaka ebongolo motema ntango malamu Yesu akoya. Yesu ango akoya mokolo nini te. Yesu Kristo akoya. Soki mpe Yesu Kristo aye te liwa mpe ekokanga yo. Po ete Bible elobi soki liwa ekangi yo ntango kaka ozokufa liwa eprometaka te. Aussitôt okufi bizaleli na yo nde kolanda yo. Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. Ntango yo ozokufa bizaleli na yo nde kolanda yo. Okufi na nzoto me opemi na molimo. Ntango trompete ekosone, Bible elobi premièrement baoyo bakufi kati na nkolo bakoseko accompagné na baevre na bango na bizaleli na bango. Bango bakoyoka son ya trompete. Mais lelo ata Yesu Kristo aye te soki okufi okokufa na bizaleli nini. Yango wana ozali obligé ya kotambola na nzela malamu. Ozali obligé ya korespecte makomi na Nzambe. Ozali obligé ya kotambola na kobanga Nzambe po ete lelo Yesu Kristo abelemi akoki koya to liwa ekoki koya. Pe soki liwa ye ekuta yo na nzela ya solo. Amen. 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 Omwana moto azotambola oyebi te après awa nini ekoki kokomela yo. Amen. Amen. Ozopesa témoignage moko nzali na mama moko na Kinshasa abandaki kosambela makasi amipesi na bomoi na ye mobimba kosalela Nzambe mpe kosambela me mobali na ye abandaki kosambela te atinda bapaster basola na mobali na ye soki amoni ka paster akoyamba ye te donc atikala kofanda boye ayoka ata verse na matoi na ye te me mwasi na ye mosambeli nyonso asalaki effort nyonso amema mobali na ye kati na eglise akokaki te ye kaka na bana bazosambela me mobali lokola azalaki politicien moto monene mpe na gouvernement aboyaki makambo na Nzambe. Bible elobi mokolo moko azwi mission azokende Matadi azokende na motuka akomi na rond-point Ngaba ide eyeli alobi nzela eza molai nga moko na kosani ye soki namoni ata moto amema ye ntango aleki wa rond-point Ngaba amoni moto moko atelemisi ye azoka moto ala paster ye mpe esprit yebisi atelema abi nini abi mbona azokende Matadi soki ozokende okosonga nga abi kota amemi paster wana na motuka babandi kotambola bazotambola nzela bazosolola te bakomi na kisantu paster abimisi Bible atali abi papa tokosolola abi tosolola motuka boye nini abi me tokotambola nzela molai boye sans tosolola te yabe maso nini yo omemeli nga abi te nga namemeli yo kaka sango malamu abi sango malamu nga mwasi na nga asambelaka mingi ayelaka nga bapase nga na supporta te alobi me lelo nakokota nga nakoti na motuka Nzambe atindi ngai tosolo na yo sango malamu yabe sango malamu eza nini te Yesu Kristo akufaki mpona atina bato nyonso ata ozosala mosala ata oza moto monene na leta me soki oza na Yesu te oza te soki oza na Yesu ozali na assurance oza na sécurité abandi kote talaka nzela molai ya Matadi nzela bazosolola ti bakiti bakomi maloba wana etushe yabi me papa yo ozofanda wapi yabi te nga nazaka na Matadi awa me nakokontinue mpe nake mwanda abi me maloba oyo oyebisi ngai esimika na motema sikoyo nasala nini alobi soki ondimi kaka Yesu mpe ondimi obatisama okomi ekelamu ya sika okomi wana na Nzambe abi bon naza na hotel songolo zo adresse na ngai ya koluka ngai soki bateme avant okende mwanda nazwa bateme. Alléluia. Amen. Na tongo paster akei azwi ye asololi na ye lisusu amemi ye na fleuve abatize ye bazongi na chambre azwi carnet azwi nani
carte de visite apesi pasteur wana alobi mpo moko nyonso okoyaka Kinshasa luka ngai tokokutana nasepeli na yo na bando okota na église na yo alobi ok ça va ngai mpe nazwi bacoordonne na yo soki nakomi Kinshasa nakosala lelo carte ya baptême epui na mema yo na église balaka amen asali mission na ye esili azongi ntango azozonga na motuka batuti ye na remorke akufi amen sango etamboli bapesi communiqué motu sele lokola azali motu monene na gouvernement akufi na accident na mojipe na ye nani remorke etuti bamemi ye na Kinshasa basali matanga après un mois pasteur mpe kote akendaki aza na nouvelle te après un mois asilisi mission na ye évangélique na mwanda na boma azongi afandi alobi bon azonanu azobengaka nimero wana maison de quartier mais quand même adresse ya ndako ezali naketa bien aimé ntango azokende akoti déjà ndako matanga basi bapanzi matanga alobi nini oh non papa oyo kolo esika oyo aza moto monene na gouvernement akendaki mission na retour na ye remoke etuti akufi abi te nasolola ata na mwasi na ye alleluya Amen. abengi mwasi abandi osolola azokonsole mwasi inconsolable azolela mwasi alobi nazolela mpo na eloko mosusu te me pasi na ngai ezali mobali na ngai nateyesama malamu alingaka te sikango ndenge akufi pasi na ngai ezali ete akei na lifelo ndenge akufi boye aza na pasi ayambi Yesu te akozala na pasi mpo ete akokende na moto nde susi na ngai soki ayebaka ata Nzambe elingaki esala ngai bien paster aseki alobi mobali na yo aza na lola alobi alobi mobali na yo nateyesama malamu na bisi mokolo azokende matani andimeli Yesu Kristo nabatize ye nandimi mpe te ke ntango andimeli wana mikolo oyo asali azalaki liboso na Nzambe karte na ye ya bateme ya nkolo alleluya amen amen Amen. alleluya Amen. mais bato batangeli ye na ndenge ya mabe bamosusu peut-être na matanga wana balobi moto oyo ake na lifelo zoka nde ake na loboko ya mobali ya tata bien aimé course eza molai racheter le temps car les jours sont mauvais donc racheter le temps c'est-à-dire ntango occasion ezali pembeni na yo ntango ozali kopema ntango ozali koyoka liloba na Nzambe profite esalela yango lelo eza na bato ebele azoya na église mais azososola te azoyoka liloba na Nzambe azososola te okomona moto oyo abandaki koya na église mais okuti ye na moto mais moto oyo obandaki komona ke aza mopangano mais en dernière minute aprofite ta na ye ayambi Yesu Kristo alleluya yebisa ngai eza na paster moko akufi mort subite akufeli wapi na hotel na makambo mais malgré mosala na Nzambe oyo asalaki mais na dernière minute na ye liwa ekuti ye wapi na hotel yebisa ngai akokende na lola to akende na ok donc arracheter le temps ntango nyonso oyo ozopema ntango nyonso oyo oza na bomoi ezali occasion Nzambe apesi yo salaka bolamu epuis bolamu kolemba te ntango ozoloba ya non Yesu yango akoya te mais liwa mpe ekoya ekokuta yo na ndenge nini ekokuta yo na bizaleli nini ekokuta yo esika wapi ekokuta yo na hotel na boîte de nuit entrée ya kofinga na kati na conflit na libala na kati na conflit na mosala na kati na kobunda ekokuta yo ndenge nini Yesu Kristo akokuta yo ndenge nini toli oyo ekokuta yo ndenge tala ndeko oyo lokola ye azwaki ngolu aprofite temps azwi évangile nazali ya mutuka mais bato bazotangelaki azalaka mopangano azalaka aux chrétien mais atubelaki akonfese ayambi Yesu azwi mpe bateme karte na bateme na ye mpe ekale na retour liwa ezwi ye mais po ete bible elobi oyo nyonso akoyambola masumu na liboso na Nzambe akosala nini akolimbisa donc eza na bato mosusu yo ozotanga bango mabe peut-être basi babongisa na Nzambe oyo oyebi te mais yo ozomiloba mwana na Nzambe mais ozotambola na kobanga na Nzambe te yango wana bible elobi arracheter le temps sezela kanga oyo yamba kobana kobanga Nzambe kobana kosalela Nzambe po ete mikolo ekomi mabe lelo nalobi Yesu Kristo akoki koya po ete bible elobi ntango bayekoli bazoinsiste ye alobi nakoya lokola moyibi soki aye epai ya moto avisaka motu teke nakoya koyiba lelo eglize ezali kati na pongi monene okosutuka lobi Yesu Kristo aye arapport nini okoloba yango wana Yesu Kristo alobi baoyo bazali kobenga ngai nkolo
bakokota na bokonzi na nga te kaka baoyo bazali kosala mokano na ngai ntina nini ya kosalela nzambe kondimela yesu banda bomwana kozala na histoire biso nde toyambaki na bana biso nde tobanda eglise songolo biso tobanda koyemba biso tozalaki boye me mokolo wana yesu kristo ayebisi oke nayebi yo te mosali ya lokuta ngai nabondelaka nasala bakampagne nasekwisa nabikisa nayemba nasala boye me soki ozali en dehors ya volonté na nzambe okokende akote alléluia esengeli kosala volonté na nzambe profitez le temps rachetez le temps car les jours sont mauvais bomoi na yo ezali ndenge nini liboso na nzambe soki lelo yesu kristo aye ozali dine ya kokutana na ye na mapata ozali dine ya kozala enleve po ete ntina toye na eglize yango wana lelo eglize ebosani objectif moto azokende na eglize tika nakende moto azokende na eglize soki otuli okende na eglize mponi mpo nayembaka soki nake te bamoni nga nayebi te problème te mosusu okende na eglize mpo toza na bitoma ya famille tika nakendaka na eglize non tozokende na eglize mpo na bomo ya seko. Bible lobi chercher premièrement le royaume des cieux. Oyo mususu ekopesa mbele biso epai na nzambe ntango oza kati na royaume oza na sécurité ntango ozali kati na royaume ozali kotambola na mapamboli na nzambe. Alléluia. Amen, amen. Mais lelo bato babosani objectif liloba na nzambe epai na yo yo moto olali na poli telema yesu kristo abelemi pembeni. Bible elobi litomba nini ya kozwa makambo nyonso ya mokili me kobungisa bomoi na yo kozwa batitre nyonso ya mokili batitre nyonso ya lingomba nga naza révérend nga naza bishop naza boye me bomoi na yo mabe soki yesu aye mpe alobi nayebi yo te ntina nini ya kozala prophète kozala représentant me mokolo wana osali mosala monene obatize bato me yesu kristo alobi nayebi yo te ozali mosali ya lokuta osalaki yango mpo na libumu na yo osalaki yango mpo na baintere na yo nayebi yo te ntina nini ya kobungisa ntango na yo kofanda ete nazoyoka liloba na nzambe me mokolo wana yo okei te. Peut-être Bible elobi après enlèvement bien aimé ekoya moment ya tribulation yango wana toza na intérêt ya kozala enlevé ya kozala enlevé ntango yesu kristo akoya po ete nsima ya enlèvement tribulation ekoya antikriste bakoya na moment wana nde bakonyokola antikriste akonyokola bato mpo na nini po ete bakomona ke bato oyo bazali enlevé te donc bazalaki bahypocrite bazalaki bato na nzambe te bakuti yo paster oke na enlèvement te okoteya bato lisusu nini yo mondimi oke na enlèvement te wana nde antikriste akobanda otyola me yo obandaki okende église baninga baza enlevé yo otikali mpona alezwa image ya 666 mpona kosomba mpona koteka mpona kosala mosala antikriste. Alléluia. Amen. Moyen mpe oboye eza te bible elobi na ntango wana bato bakoluka liwa bakomona yango te bato bakoluka kufa bakomona yango te liwa ekoboya bato bakolinga bamiboma bakomona te toza na intérêt ya kozala enlevé elongo na kriste po ete après enlèvement ezali tribulation moto akobika kaka na makila na ye bakati yo loboko boya yesu ete nga nalingi ya yesu soki yo olingi yesu baninga oyo balingi yesu bakeye na enlèvement yo otikali mpona yo paster nini oyo akozwa courage ya kote alobi me yo bandimi na yo kutu bakeye na enlèvement me yo paster otikali mpona oprofitaki tante me yo bikolo nyonso oyo obotami kaka na église okenda kaka église me baninga bakeye na enlèvement wana bible elobi bato mibale bakozala na nzela moko te ekozala somo na kolela otali boyo elobi somo no akei nga natikali parce mosusu akomi kuta bandimi na ye nyonso bakei me ye atikali yango wana nakobanga nzambe na kotambola na boyenge me kotala motu te po ete batitre wana nzambe ayebi yango te nzambe atalaka disposition ya motema ya moto. Alleluya. Amen. Po eza na bato mosusu bazosala masumu na ye lokola ye moko pase azosalanga mpe nasala te moto nyonso akosambisama na misala na ye moto nyonso akosambisama na misala na ye liloba na nzambe oyo tozoyoka ekosambisa yo ekosambisa ngai nzambe akoyebisa yo bateyaki yo boye nzambe mpe akosambisa ngai me obandaki oteya bato mpo nini yo mpe osalaki malamu te yango wana lelo liloba na nzambe ezozongisa biso na nzela torachete temps
ya kosala malamu ya kosepelisa nzambe ya kotambola na boyenge bene po ete mikolo ekomi mabe biloko nyonso tozomona ekoleka eza biloko ya mokili bandako ekotikala baimeble ekotikala ata elenge ya poto ekotikala esengo eza nde na lola kuna nde pema ya suka kuna nde kimia ya suka repos vrai repos eza nde na lola. Alléluia. Amen. Eza na bamosusu ono nakende poto bino boza na poto eske kimia ezali mpo olia ifo bima ntongo mpe ozonga poko repos malamu eza nde na lola kuna nde nzambe akofuta motu na motu kolanda na misala na ye na mokili tozali balekinzela biloko nyonso ekotikala misala bongo immeuble mituka ekotikala me omoni lelo moto akangami na biloko moto akangami na biloko me aboyi liloba na nzambe bien aimé ata soki liwa ezwi yo kote soki liwa ezwi yo baveste oyo nyonso yo olingaka ekotikala bakokunda yo yo moko omona mpe sapatu ya malamu wana balobi bokundia makolongolo namonaka mpe esika bakondaka moto na sapatu donc biloko nyonso oyo olukaki ata oyo olobaki ke no nazo investi mpona bana nanga famille ya kobotola mpe bana babénéficie te ntina nini ya kobungisa bomoi biblia elobi batela bomoi na yo koleka biloko nyonso po ete tozali mabele tokozonga na mabele me esengeli molimo na yo ezala sauve mokolo wana. Alléluia. Amen église. Esengeli molimo na yo ezala sauve mokolo wana yango wana lelo message ye liboso na yo yo mutu olali lamuka na pongi yebe ete Yesu Kristo akoya tondimeli Yesu Kristo po ete tosepela mokolo wana ntango ye akoya na mapata toyambama na ye tokoti na eglise te mpo na mabumu tokoti na eglise te mpo tozwa misala te. Bible elobi chercher premièrement le royaume des cieux makambo nyonso wana nzambe azopesa biso lokola kado lokola bana na nzambe. Alléluia. longwa na nzela mabe tambola na kobanga nzambe mikolo ezali mabe pesa bomoi na yo epai na nzambe contrôler motema na yo nga nalobaka mondimi ifa asalaka inventaire journalier olamuki na ntongo ntango tokomi na buto avant olala otali omitali olobi ndenge nalali boye po ete kolala pongi ezalaka mpe liwa soki nakufi bizaleli nini na kopema nango epai na nkolo mpe soki yesu aye banda ntongo ntina poko baakti nini nga na pose eske nazali dini liboso na nzambe soki nzambe azwi bomoi na ngai nakopema obia nakokende na moto. Alléluia. Donc soki réflexe wana ezali tokotambola malamu me lokola bato bakomi mafu bakomi kati na age ya Laodicée donc maloba na nzambe ezolobela bango eloko te mateya ekomi lokola plaisanterie mateya ekomi lokola slogan bazoteya mitema mabanga. Biblia elobi ntango okoyoka liloba na nga koyesa motema na yo libanga te maloba na nzambe ezali ya solo réellement Yesu Kristo akoya bien-aimé nazoyebisa yo Yesu Kristo akoya mpe miso nyonso ekomona ye. Alléluia. ezali solokan te Yesu akei kobokisela biso esika akoya kanisa lisese ya basi mitano oyo babombaki minda na bango bamosusu babosani mafuta mpo na nini eumeli alobaki akoya te alobaki akoya te babosani provision ya mafuta me ntango mobali ya libala ayaki baoyo bazalaki kaka na provision ya mafuta na bango nde bazalaki éclairé baoyo mosusu na molili mobali ya libala monaki bango te. Bien-aimé ata eumeli epesa yo bolembu te makambo nyonso ozomona boye elembisa yo te ezali bilaka nzambe Yesu ye moko alakaki alobi na mikolo ya suka ekosalema. Alléluia. Amen. Lelo tozomona bamariage homosexuel bazokanga yango na baeglise tozomona mibali bazolata bajipe bazotambola mais il faut éreveiller biso. Lelo tozomona bapaster bazobunda na chair bapaster bazofinga bandimi na chair. Bible elobi quand vous verrez l'iniquité établie même au lieu saint il faut comprendre montagne ya Biblia il faut yeba donc ezali moment ya distraction te arrachetez le temps car les jours sont mauvais. Amen. Amen. Tubete liloba na nzambe moko. Telemba likolo. Tala bomoi na yo. Lelo soki Yesu Kristo aye mutuna moko ya mwana. Bomoi na yo kozala ndenge nini liboso na nzambe. To lelo soki olali na se liwa ezwi yo. Bomoi na yo kozala ndenge nini liboso na nzambe. Bien-aimé
Zamba alingi yo ndenga tindele yo message yo. T'as l'exemple ya ndeko yo amema ki passer na motoka soki aboya ke évangile alinga ki akende na moto. Bien aimé, peut-être liloba oyo eye mpo na ntina na yo. Tala bomoi na yo ozalaki na pongi, ozalaki na distraction, lamuka na pongi. Senzela Yesu Kristo akoya akokuta yo na modele nini. Tala basi nyonso ya suka ya tamu ya mwana ebelemi. Ba prophète ya lokuta ba belemi. Mais yo motangi ya Biblia, moto oyo yamba vrai évangile ozosala ndeni. Tokangi miso na biso, totomboli maboko na biso mikolo. Ekoya mwana Zambe banani bakomona ye yengemeni bakoyamba ye. Ekoya mwana Zambe banani bakomona ye yengemeni bakoyamba. Esengo ekoya mawape koya bazangi kondima bakozala na pasi na mawa ayenge beni bakoyamba oyema esengo ekoya mawape bazangi kondima bakozala na pasi ayenge beni bakoyamba ekoya mwana Zambe banani bakoyamba ayenge beni bakoyamba ekoya Yesu Kristo banani bakoyamba ayenge beni bakoyamba oyema esengo ekoya mawape koya zangi kondima bakozala na pasi ayenge beni bakoyamba. Alléluia. Bondela bien-aimé, tala motema na yo liboso na Nzambe, sala inventaire na motema na yo. Lelo soki Yesu Kristo abelemi bien-aimé, okokende to kotikala, tala bomoi na yo liboso na Yesu. Kende kobondela, Alléluia. Kende kotikala liboso na Nzambe, Alléluia. Yawe Nzambe na bidele, merci pour la tu m'as envoyé ce message, cette parole chère. Je voudrais être, Seigneur, apprêté à prendre le vol et la être dans la distraction. Je voudrais être je voudrais, Seigneur, que même si la mort m'arrive, parce que, Seigneur, je suis prêt à te rejoindre, à célébrer. Bien-aimé, tombola maboko na likolo. Yo landi lite ya oyo. Ezala na nzela ya réseau social. Kende kosenga epai na Nzambe. Molimo na Nzambe ekamba yo na kotambola na boyenge pe. Po ete mokolo Yesu akoya yebani te. Ezala moyembe moko ayembaki. Ata Yesu ayete me liwa pe ezali. Soki lelo Nzambe azwi bomoi na yo. Bizale nini yo kolakisa liboso na mokolo. Yebisa Nzambe te na mipesi liboso na yo. Molimo na yo kotakati na ngai etambwisa ngai. Na tambola na boyenge peni. Po ete mokolo Yesu yo koya. Ata nasili kokufa. Me na yo kason ya trompette. Na sala. Na participe na lèvement na yo. Topondeli. Alléluia. Après avoir écouté cette parole, je me remets devant de toi, Seigneur. Prends le contrôle de ma vie. Fais-moi grâce pour que moi je ne perde pas de temps. Et je cours à la recherche, Seigneur, de la couronne que tu m'as réservée. Est-ce que c'est nécessaire? Bien-aimé, tombola maboko na likolo. Biblia lobi
ete moko te ayaki epai na yo mpe azongaki ndenge ayaki. Nayebi te probleme nini oza nango oyo etungisaka bomoi na yo. Kende kobelela Nzambe asala bikamo kati na bomoi na yo. Soki ezali probleme ya musala, soki ezali probleme ya maladi, soki ezali probleme nini, zala na kondima ete Nzambe oyo yo se déplacer oye liboso na ye. Atikaka baoyo ayeboye te akosalela yo bikamo. Nabungisa elikya te, nabungisa elikya kondima nanga etangwa na yo te, kolo lobiko nanga te, nabungisa elikya te, nabungisa elikya kondima nanga etangwa na yo te, kolo lobiko nanga. Oh jinga jinga ngai kolo bomba ngai Yesu namolu na yo kufera kinga yawe na makira na yo petola ngai Yesu kolo lobiko na. Oh jinga jinga ngai bomba ngai Yesu namolu na yo kufera kinga yawe na makira na yo petola ngai Yesu kolo lobiko na. Oh jinga jinga ngambela bongo bomba ngai Yesu namolu na yo kufera kinga yawe na makira na yo petola ngai Yesu kolo. Hallelujah. Yebisa Nzambe likambo na yo. Hallelujah. Hallelujah. Yawe Nzambe na bibele nazo isibana na yo kati na maboko na yo. Baye liboso na yo Nzambe.